que tosala concours na motu te. Eza nango kaka, naoloba ngo, ngolo Nzambe asali. Tu vois, baface oyo topesaka na télé, bitodi, na baface oyo tozalaka nango, c'est deux faces différents. Biso déjà na monde ya théâtre, ezalaka déjà moto azalaka na motu na ye. Nga déjà, mpasi na nga deya tio, nayebi ke bitodi alingaka nga te, na sedona so te. C'est un certain de maturité, tu vois. Moto mosusu aza immature, tu vas commencer à faire des choses oyo mo oyebi te que tu fais des choses oyo ezo ridiculiser, ezo rendre ridicule en fait. Nga nde omona nga boye, nayebi koloba ka vérité na vie. Ke président Bobo abengaka Sisi Mapendo, mwasi ya président V12. Ayebi te ke fi wana bino bozwi wana azalaka lesbienne. Mon Dieu. Et puis ndongo aza wana, ndenge toyoki, akomi kobima na président V12. Jésus. Wana eza selon nga mpe basusu. Mwana mama, kobukana te, yoka lisolo e. Mama Jusnovit, ye nde coach ya loposo ya nzoto na bino. Aye na bakisi oyo ezotraite batampo, banduta, babokono na ndenge na ndenge oyo epesaka mbindo mpe bosoto na kati ya nzoto na bino e, lokola poche des yeux, ride na elongi, vieillissement. Oprofite na cache ne, okoma kobomba elongi, okoma koyokela nzoto na yo soni. Kobukana te, luka kaka mama Jusnovit, okozonga lekeleke, mwete mwete ku mama na ngai ye. Babi mama Jusnovit azosoigne nyonso etali loposo ya nzoto na bino. Yo moto obetela batampo, esalaki eza mvete, esilaka te, elongi enzuluka, ekóma lokola moto batume na depo makala. Yaka, mpo toyebi docteur aza kaka moko, coach aza kaka moko. Kozwa ye eza nango facile. Aza mpe na Facebook, WhatsApp, basite nyonso ya internet. Soki olingi ozwa baproduit na ye, livraison nango eza partout dans le monde. Tobeta www.disnovit.com. Azosalela mpe compte YouTube. Tobenga biso awa na +44 74 24 025 737. Na bwaneli lisusu, +44 74 24 025 737. Balapa. Vous nous captez de partout dans le monde, fidèles amis internautes, vous aimez Nouvelle Tendance Télévision, bienvenue dans votre émission Planète des acteurs. J'ai toujours répété que cette émission, c'est pour les artistes du théâtre et du cinéma. Tout ça, la effort, même bao bazaka na mboka te, tout ça la makasi, à travers la stratégie ya équipe mobimba ya Nouvelle Tendance Télévision, ya koluka moyen ya atteindre bango au travers ces rubriques spéciales Star en ligne. Donc na rubrique oyo epermetaka biso, moto aza na kimwenza et que toza na incapacité ya kokoma place azali, tobengaka ye na téléphone, tosolola. Il y a tellement des artistes comédiens. Je vais vous relater une histoire ya artiste Bobo Manoka, qui est donc parmi le jeune artiste oyo à l'époque alakisaka biso ba différentes facettes ya bacomédien na bacomédienne ebele oyo encadraka. Ça nous a vraiment impressionné parce qu'il était jeune à l'époque. Alors parmi baartiste oyo todécouvrir na groupe Les Étoiles ya président Bobo Manoka, il y a aussi Clara Fati, oyo jusque là, jusqu'au preuve du contraire, je vais dire, alobaka aza toujours na groupe Les Étoiles, mais akoma na groupe Wenge ya Gabana, hein, ya Gabana et tout. Na mikolo oyo, depuis un moment, elle n'est plus, pardon, à Kinshasa, akoma na Belgique. Hein. Je vais profiter pour saluer nos amis qui nous suivent depuis la Belgique. Hein, ma grande Dylan Yadidi depuis Matonge, à son excellence, monsieur l'honorable René Kabassé, Jules Alingaraboye. René Kabassé, les Kabachou, je te salue depuis la Belgique. À Moninga Génération Nanga Tete Yondo depuis la France. Hein, maman Caprice, Tete Yondo, à maman Nanangabe également. La maman de Jemima, là où repose le cœur de tonton Alain Boïpia. Hein? Tonton Alain Boïpia, notre beau-frère. Donc, je vous salue. Je vous ai dit déjà en avant cette émission, je serai avec Clara Fati, qui est donc actrice comédienne, to découvrir na Banzoding, mais depuis un moment, à Limoka, même na comédien, au bazo vivre, au bazo évoluer, pardon, na milieu, na diaspora congolaise, bah, azo yokana te au fait. Azo yokana te. Alors, qu'est-ce qui se passe? Ah, ezalaki nini départ yango? Asalaki jubilé avant kende Belgique yango ou quoi? Parce que toomona bamisusu baza kuna, mais bazo évoluer quand même. Je vais l'appeler en direct parce que c'est elle notre star en ligne de cet après-midi. Allô? Allô? Bonjour Clara, ça va? Oui, ça va bien, madame Kalabitodi. Et toi? Ouais, je vais bien aussi. Vous êtes en direct de l'émission Planète des acteurs depuis Kinshasa. J'espère que tosololaki yango déjà. Comment va d'abord la famille? Ouais, par la grâce de Dieu, ça va. La famille, tout le monde va bien. Na ngolu ya Nzambe. En tout cas, merci beaucoup, premièrement, de m'avoir recevoir. Et merci pour la considération. Merci, elakisingaka kolinga ngai. En tout cas, merci. Et puis, merci na équipe technique mobimba oyo esali ke boyamba ngo en direct. En tout cas, vraiment, ça me va droit au cœur. Voilà. Je signale que tu es en Belgique. Tu as déjà fait combien de temps là-bas? Oui. Déjà depuis le mois de février, maintenant là, je crois 10 mois, hein, quelque chose comme ça. Parce 10 mois. Siko na kini ya bato baluki yo na banzonzingi, bato baluki yo, totali oyo mwana mokonzi atali olimwa, osignala te Facebook, photo te nami, je sais pas, hein? C'était par rapport à quoi d'abord, discrétion ya boye ya mbala moko? Bon, tu vois, Falon, ka yo monde oyo toloba, distraction eleki nyonso na vie. Eza oyo ezorecommande biso Bible. On n'a pas besoin de faire des choses pour prouver aux gens. Parce que tosala concours na motu te. Eza nango kaka naoloba ngo ngolu Nzambe asali. Et ya malamu ezali kaka kopesa Nzambe merci. Je voulais pas mettre mes photos parce que nakei nanga soki wapi te, eza kaka na déplace, nalongi Kinshasa, ndenge moko mpe nakoki Brazzaville, ndenge moko mpe nakoki Bandundu, ndenge moko mpe nakoki Kikwiti. So nakende Kikwiti, je pense pas na ngai natia photo, ou bien so nakende Bakongo, je pense pas na ngai natia photo. Et voilà, soki kaka mpona nde na ye Belgique, faut natia photo, ezodépendre mpe na âge konga deya nakoma mère, tu vois. Nakoma deya na sens ma responsabilité moko boye, donc je peux pas. Baya mama mwana nga nde akosala yango, moi je peux pas. Mwana nga atiaka bafoto, natikela ya Facebook, ye atiaka bafoto. Donc c'est-à-dire ke nga étape wana ntina leka na nga yango, ngai nga wasala mamu te mpona prouver bato to mpona alakisa bato ke ngai ngambu nake Belgique. Eza fin du monde te, ekaka ndenge toloba, eza longo kaka déplacement Nzambe apermettre ngai naya place naza, donc voilà. Voilà. Alors, comme je vous l'avais annoncé d'ailleurs, je suis en train de parler avec toi et directement à nos téléspectateurs. Hein. Bandeko baolanda biso en direct. Ah. Je vous avais annoncé au début que elle est parmi l'artiste oyo bautaka pe na groupe Les Étoiles de Bobo Manoka avant okoma na groupe Wenge. C'est pas ça? Si, carrière na nga na bandi yango na Wenge na Les Étoiles de Bobo, excusez-moi. Le président Bobo Manoka. Et avant ça, napesi batéléspectateur na biso nyonso mbote, bafan nyonso balingaka Clara Pati malgré longue absence, mais j'espère que balingaka nga. En tout cas, bonjour na bango. Excusez-moi, comprendre, naza mwana, donc en tout cas bocompo supporter. Vraiment. Donc voilà. Non, donc voilà, c'est-à-dire naza fruit, ngama naza fruit ya Bobo Manoka. Il y a Les Ce Étoiles. que je suis aujourd'hui, naza vraiment fruit ya Bobo Manoka. Nautaki mpo na biso rien du tout, naye mpo ya Bobo Manoka, forme ngai, encadre ngai, voilà, napesa le meilleur na ngai. Après nde naye okende pa président de Cos Gabana. Ouais. Tosa émission biso misato komitungisama te. Nayebisa, en tout cas bato bacomprendre nga, bateni nga rigueur te, po toza kaka biso mibale, donc faut basupporte ye kaka. D'accord. Oui, tu disais? Ouais, voilà. Après, naye okende pa président de Coste Gabana. Après, voilà. Et là, nde mpe naye obota ngai, et puis voilà. Donc, Malembe. Ah, yaya. Tokomi na kuna te, mbala moko yo mo bandi oloba tout ça, tout ça. Elenga star en ligne yango. Excusez-moi sur la première étape. Voilà. Alors, au début, le groupe Les Étoiles, okoyebisa biso. Baartiste nini oyo ozala na bango na groupe Les Étoiles, oyo na minute oyo mpe bazopesa quand même bameilleur na bango na internet? Ouais, dans Les Étoiles de Bobo, toza na madame Marina Ngoy que je salue, ma copine. Akoma leo madame Luko, tozalaka na Ada Ilunga, tozalaki na Fendi Bakajika, tozalaki na baoyo bapesa le meilleur na bango na internet. Donc Raïs Lubula et voilà. Esilika bon. Baza ebele. Ah, mais yo tanka baoyo baopela na minute oyo, oyo bademarquer quand même na internet mikolo. Si, kasi yango. Oyo otala bango kuna, oyo baoyokana. Oui, si, oyo totalaka, oyo baoyokana te, totala mpo awa koyokana ezala mwa mpasi. Totalaka nde mingi, moto aotala na ndenge na ye. Donc baoyo totalaka plus eza oyo natangi, baedo mpe. Namoni Edo mpe akoti internet, mais Edo akoti yango kaka kala mingi te par rapport à baRaïs, par rapport à baMarina, par rapport à baAda, baFendi, voilà, c'est ça. Voilà. Alors, tu peux nous dire, moto akoti na monde ya nzonzing, parce que na groupe Les Étoiles, je me dis, obanda diffuser toujours na Kinshasa. Alors, na monde ya internet, je vais dire, banzonzing, travailler avec bandeko mosusu ya groupe na bino te. Moto akotisaka, moto abengaka pour la première fois na nzonzing, c'était qui? En fait, nga na banda nzonzing depuis 2014, si je ne me trompe pas. Pas président Mike Duchesse, tant Duchesse aye poto na ye Kisasa na ye ya première tour. Première fois na ye Kisasa, tosala na ye film moko Ami Ennemi. Tokosala na ye Amour Cruel. C'est-à-dire déjà nakotaki na nga, mais na démarquaki te ndenge nayaki kodémarquer na Top Vision. Et s'il faut le dire, pour être sincère, moto amemanga na Top Vision, c'était Ada Ilunga. Ezalaki film na ye moko, c'était Tableau de maquillage. Amoni eke et so na tie Clara, ah, par rapport à ça va, Clara, par rapport à travail na ye, elle va donner le meilleur d'elle. Et raison pour laquelle Ada Ilunga a contacté ngai pour la première fois nakota na Top Vision. Mais pour l'internet, nakota na internet et puis président Babana, ntango nakotaki nini, Wenge, abanda déjà kosala bafilm, ebandi koleka na Elengi ya Congo epa Tracy Mbelenga. Oh, d'accord. Voilà, mais kodémarquer nde nayaki kodémarquer que bato batire vraiment attention na ngai, ezalaki na Tableau de maquillage ya Ada Ilunga. Ok, wana na Top Vision. Ouais, wana na Top Vision. Et après là, de cela nde nayaki odémarrer. Et puis je pense pas que nasala mpe bafilm yango eleka ba 5, ba 10 yango na Top Vision, je pense pas, parce que toyebi ke Top Vision ezalaki na baacteur na bango, na baactrice na bango. C'était pas facile baya bafungolela porte, tu vois. Et bakobenga yo, omona bato mosusu, pourquoi bobengi ye? Biso bafille ya Top Vision tozali biso, tu vois. Ezalaka mpe bongo ke film, par exemple ya Fendi, yo na ye bozalaka bien, abengi yo na film, asangisi yo, bato mosusu bakomotia mwa contre molema, je vais dire. Si nga nayebi, nasala film ya Mosantu que je salue, Martini Mosantu. Elle m'a dit elle-même, abi mama, tu sais, film oyo tosala, parce que ajoue avec meilleur ami na ye et tout, amoni ke par rapport na ye na ngai, so tosangani na film na ye wana, epesa oyo epesaki ya contacte endaki na jouaki. Mais à la fin, elle-même a dit: ah Clara, omoni mama, film tosali e, bato basepeli te, bato basepeli te, bafille basepeli te, nde nabengisi yo, fallait pas, et tout et tout. Donc moi je me suis dit, yo moto obengisi ye nga, yo mo oyebaki le pourquoi. Mais il faut pas qu'on se débat de face, tu vois. Baface oyo topesaka na télé bitodi na baface oyo tozalaka nango, c'est deux faces différents, tu vois. Na télé toyaka mpo tolakisaka bato ke tozalaka bien, tolinganaka, mais à l'intérieur, tu sais que ce que je dis, c'est pas ça, tu vois. Na Top Vision quand même bakombo. Oui, atangelanga bakombo Martina, mponga na insistaki, nayesaki mama, il faut oyebisanga, peut-être eza mpe motu moko tosekaka na ye, ezala oui, effectivement tosekaka na ye, toliaka mpe ensemble mpe et tout, olingo tourne mpe, bosenge mpe poudre, e mama apesanga na poudre no natya na elongi. Oyo bando obanga te ma poudre? Te, sikonga na bangaka mambo wana te, mpo moni mabe oyo esalamelaka moto eza soki mpo osala mabe wana. Est ce que nga deya mambo wana nasala yango te? Nasalaka mabe wana te. Ata soki oye na makambo na yo, esukaka epai na yo moko, mpo ngai nano nakenda banzela yango te, nayebi mpe nde basala yango te. Esukaki epai na yo moko. Donc voilà, c'est ça. Nayebisaki ngai bino, il faut que tu me dises, nayeba bato yango eza banani. Atangeli nga, mais c'est pas la peine ya otanga bakombo na bango. Yango eza bato bazalaka na bacontrat na Top Vision, to bango mpe bando ozalaka bainvité, ba baentourage juste ya artiste oyo abengaka, oyo abengaki yo? Baza baentourage na ye, bazali mpe na bacontrat na Top Vision. Alors après film wana, babengaka yo, babengaki yo lisusu na Top Vision quand même? Oui, après pour ma film mosantu, naye kosala film ya Nico Shege, naye na ngai natala bafilm baya nono, natala bafilm ya barais lisusu, ya Ada lisusu, tu vois. Mais ambiance avec ces gens là c'était comment? Bandaki na moko accepter yo? Parce que y a des gens, moi miso bato atie mwa gentillesse, mais na se na do aofina, mais mosusu mpe ntango amoni ke komo ya trop, atie mpena attitude keno yo na ye visiblement bosololaka malonga te. Biso déjà na monde ya théâtre, ezalaka déjà moto azalaka na mutu na ye, c'est-à-dire ke ye aza mutu na ye, ye aza mutu ya ye, ye aza mutu ya ye. Nga déjà mpasi na nga deya tio, nayebi ke bitodi alingaka nga te, na sedonaka so te. Nazwaka déjà bagarde na nga, c'est-à-dire na ye place ya mosala, nakuti yo: "Salut, tu vas bien?" Ouais, tout. So mpe totourne tableau moko, totourne, eza mosala moto esangisi biso, ke peut-être tokende so tozwa so na biso to espace, tomata ata moto moko wana nde esimba te. Donc ata so bamoto esilaki, etikalaki ka moto oyo ya yo na obeta makolo. Moi je suis comme ça, nga azala bongo. Bato bayebi nga, bayebi ke nazalaka hypocrite te. Yango omoni ke ebimisanga bato batraitanga orgueilleuse à moment où nalela nde hypocrite te. Nga likambo nasepeli nango te, nalingaka yango te, nakolakisa kaka nasepeli te, nakoyebi biso mpe ke nalingi yango te. C'est comme ça, moi je suis comme ça. Moi je suis pas du genre ya bato oyo bazalaka ayeba na yo, ayebiki aza na rancune na yo, mais abolie na ye, boseki na ye, bolie, mais na nsima mokaki eki mpe ndo lia bona ndoka mposa neti naboma ye. Du genre ya bato wana bazali ana problème na yo, oyebisa yo te, elomo te, bolie na ye mpe bolali na ye mpe mbetu moko mpe apaki ayesi bato moti tolalaki na mbetu moko na butu, oyaki mposa nalamuka, mposa na étrangle. C'est-à-dire bato mo baza bato bongo bazali sikonga deya bato moso na comprend ke bitodi asepelaka na ngai ezalaka te. Moto mo ayebisi nga, en tout cas nazwaka bagarde na nga, nakoevite yo, na évite yo tranquillement, tokoma binemi te, sauf ke nazwi distance. Mais ekoma mpe na moment moko, selon les sources, bato bakomaki kotraite yo parce que ozalaki réellement na baproblème. Ici tu as cité ka deux groupes, groupe Les Étoiles de Bobo et puis groupe ya Gabana, Gabana et tout. Mais obetaka mpe tour moko vite fait et puis otiaka mbilinga mbilinga na groupe Océan ya président V12 kwa Nzambe. Non. Wana évité. Mama. Bablessa yo, ozalaka choqué? Oui, nazalaka choqué. En fait lisolo yango nalingaka kobeta te parce que Awa eza star en ligne, sunga biso, esa biso vérité. Non, ezalaka trop banal, tu vois, ezalaka maturité, hein. C'est un certain de maturité, tu vois. Moto soza immature, tu vas commencer à faire des choses oyo mo oyebi te que tu fais des choses oyo ezo ridiculiser, ezo rendre yo ridicule en fait. Moi nga ntango nalongwe na président, nalongwe na groupe ya président Bobo Manioka, je me suis dit nalingaka mosala na ngai, nakovanda te. Natali, ah, nakende groupe Simba. Nabi, ah, groupe Simba nakoki te, basere na nga baza kuna, makambo ebele ebele eza kuna, nakokende na nga te. Natali tali, nabi, ah, nakende pa président Bodo. Nabi te, président Bodo kutu nabengaka ye mpe pai nakende Afrika, nakende, me nakenda nanga mpe su te. Nabi na ye obenga président V12, tokutana président V12 na match moko tobeta bango amical. Bamemaka yo komema to yo mo moto obengaka ye? Clara, aloba biso bien, kostala ligne, vérité s'il vous plaît. Bitodi, nga nde omona nga boye, nayebi koloba ka vérité na vie. Ah, d'accord. Oyo nyonso otunanga awa, oyo nyonso yo otunanga awa, yebaki nga na oloba no, oyo na oloba no eza ka vérité. Nga moko nabenga président, nga na banda kokende epa président V12, qu'on se le dise, Princesse Ilunga, je le salue en passant. Toyebana wana, Princesse Ilunga, ye aza na président na epa président V12, nga na l'Histoire de Bobo. Eye osala mpe ke nayo kolongwa. Sikoyo ntango naolinga nakende pa président Vedo, nakota Océan, na contactaka Princesse te, parce que ye mpe azalaki ka actrice na groupe Océan. Donc akoki komema ngai te, akoki mpe kodiriger nga kuna te, parce que ye aza ne ka artiste. Nga nakenda koluka mosala na nga. Tu vois? Nayebi ke na bulu ya kolongole na place na ngwende na ye na groupe Océan. Na ndeni na ngwende na ye? Kasi parce que ntango asentaki menacé. Non, même pas, ce n'était même pas de mes idées, parce que nga ntango nakendaki na bena président V12, nga président V12 aboya kozwa nga. Abi non, touta kobeta match amical na président Boko, tosololaka bien, nalingi bakoma ntanga si président na minute ezaki nga na Les Étoiles, na signa contrat te. Na Les Étoiles nazalaki indépendante. Nazalaki nde nakotaki, moto atinda ye nga te, mpe nde na obimi nga mona moi baraison na nga oyo esaliki nabima, nayokoka mosala président nga encadre nga par rapport à oyo nazali opesanga. Eza koyebisanga bi ok, nakobenga yo. Esa pas dans 2 semaines abenganga te. Nga mpo na yo rappeler su, apesi nga rendez-vous, yaka jour kutu na yaka, ezali kutu na yo okota groupe te, yaka rendez-vous. Eza be tutu apesanga, tu viens parce que répétaka, tosolola. Ntango na ye, bato bamoni nga kaka na koti. Pani. Parce que nde bato mosusu bamoni nayeli Princesse, nalandi Princesse na répétition et tout, mais bamoni ke naoso siko na président. Bato babi oyo teke oyo aye kokota groupe. Après répétition esili, président abengi bachef ya répétition, abengi président Kanto Belcanto que je salue, abengi bachef, je crois ezalaki su Chicago, je crois, en tout cas nabosani bakombo na bango, mais oyo nayebi ezalaki nani, Belcanto. Abengisi bango, tovandi, ayebisi bango na boyamba ye, bosane, boyoka oyo aye oluka. So bomoni ke c'est bon, bon boyebisi ngai, tozwi ye. So bomoni ke c'est pas bon, bosali nini? Bolibérer ye. Etant tosololaki na babelcanto, bamoni ke oyo nayaki koluka eza kaka mosala na nga. Nde bapermettre, bayesi, bapesi président encore nini, rapport. Président apesi bango aval ke non, bozwa ye. Voilà, baprésente nga, bayo présente nga mama. Après ecréela nga baproblème, ngai nalongwa. Siko malembe, Clara, ntango okoti, selon les sources, okomaki koya répétition, olataka uniforme te, ti au point que mwasi ya président V12 nde moto abenganaka yo na groupe Océan. Qu'est-ce que tu pourrais dire par là? Non, non. Na manière moko bref, po totelema na likambo yango te. Oseka ndeni Nzambe. En fait, ngai nandolata tenue te, parce que bango tenue babandi ya kolata, ngai nazalaki nango te. Esengaki mpo nasomba yango. Sikoyo mpoza mpe kokai kotika nga teke vanda oti osombaka tenue te. Président accordé. Biso bachef botika ye arepetaka bongo ti akosomba tenue. Ah, Jésus, Clara, tu étais forte en tout cas. Non, que je le dise, nazalaki na tenue wana te, bango bazalaki. Rouge blanc eboma yokola rouge blanc. Bango barepetaka na rouge, soki rouge noir, no répété so na rouge blanc, je crois. Ezalaki nango na ndenge mabe te. Kobengana wana, c'est trop dire. Ngai so nalongwaka groupe Océan parce que bayebisa, babenga nga mpe nde nayoka selelo source, nde oyoka selelo source ke président Bobo abengaka Sisi Mapendo, mwasi ya président V12. Ayebisi ke fi wana bino bozwi wana azalaka lesbienne, mobali na ye Marina Ngoi, bazala bengana bango kutu na groupe mpo bazalaka balesbienne, babebiselanga groupe na ngai et tout et tout et tout. Mon Dieu. Et puis ndongo aza wana, ndenge toyoki akomi kobima na président V12. Jésus. Wana eza selonga mpe basource, oui. Wana moto abengaka nani? Basource na moto abengaka président Bobo, nde moto abengaka président V12, bayebisi mambo ya lesbienne. Abenga président kutu V12, abenga mwasi ya président V12. Ok, yango esalaki babenga yango na répétition, c'est ça? Mpe babengananga te. E mama, nazalaka mpe Clara te, ata nazalaka su te, bengananga ndeni te, bobengananga ndeni, ngamona mona. Eke babengi madame. Nayo. Babengi madame sikoyo, oyebi kaka babengi so, soki omoni fille wana azotya trouble ya libala na yo wana, lesbienne. Mare mpe azwi bagarde na bi nono, nakotika yango te. Ayaka na répétition na bafille oyo bazalaki contre nga. Baki oyebisa ye mais nde azako na répétaka, ye arépétaka na te, ye biso torépétaka nango te. Baki oloba loba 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 lobi lobi lobi, bainconsciente nde bakenda oloba ofaye baloba nde balobaki. Après une fois, c'est la première fois namona sisi yango na misu na ngai. E aya na répétition et tout, namoni ka réunion oyo non, toa na posa Clara, réunion Clara. Natikali problème ni oyo, madame azwi parole: non, tu vois, omoni tolingako mingi, ngai nasepelaka ozongaka na président na groupe ya président nini Bobo, ngai azalaki fan na yo kuna, natalako kaka kuna, esa bien. Awa en tout cas esimba te na biso et tout, yo ozongaka, yo faut travailler kaka na président Bobo, yo nini line na yo na biso eza mwa différente et tout, yo faut ozala kaka président Bobo, yo totalako kaka kuna. Mama moto asalinga bona, moni moto ya bato, mama bato aye na barespect nyonso na banini nyonso na par rapport ya makambo mpe bafille bakoma ye komona neti ngaka monanoke barole principal et tout, mpo nde balingi oyesa Sisi kene kaka ye wana, ye kaka nde moto andoze barole principal et puis kaka ye nde moto ando joue mwasa président, po eza molai bongo na engambe bongo mokuse boye, batiaka ta mwasa belkanto te. Bino bato mikuse nde bosinyaka mibala mbinga. Mama, bon, namonaki na nga yango mpe ya nasali nini, nga lokola nanga compréhensif. Parce que qu'est-ce que parmi bato wana, princesse mpe azalaka na kati, parce que depuis un moment wana mpe ndeti kaka bobebanaka directement, donc ya en étant ami na yo, eloko abongo intervenaki comment? Non, parce que nga kutu ti tokota, nakota na nini, princesse abanda olobisanga su te, conseiller abanda olobisanga. Malembe, Clara, ezela malembe. Ntango yo okoti, loko oyebisaki ye te, asalaka genre que asepeli nango te mpo ozali camarade na ye na moment oyo makambo, malgré wana osola su te. Non mama, naloba na ye te, parce que na ngai na ye tobandaki kodépendre kaka na motu kolo groupe na bachef. Oyo andimaki osala sans tenue. Oyo andimaka nasala sans tenue. Nakodekasi bango te. Ye amonaki neti mabe selon ye ndenge abandaki koloba epa ya bato que fallait naleka na par ye. Sikoyo wana oleka par yo nde nini, yo kozaka actrice, nga mpe nazaka actrice. Oh d'accord, parce que ta makambo wana ebarde ye, lokwa ayebaka yo bien avant, adefendaki yo quand même. Non, bango mpe, bango nyonso bazalaki kaka pour que nga nalongwa. Selon nga mpe nde nayokaki ye mpe ayebisa bato que ndenge ayeba aumea te, na olongolisa ye, alongolisa nga. Ok, mais il y avait rien quand même entre yo na président V12, parce que barumeur ngo mpe bapandana makasi que yo obimaka na baprésident, obima na président Kingani, obima na président Kingani, tout ça, yo okendaka ozalaka madame. Bo mabe bo nazala nani, mwasi asindili. Madame, alors ntango olongo mpe yango, ok, bagroupe mosusu quand même ekoma basera yango baguerre na kini awa ya so olongo awa, soki kuna bakozwa yo te, tout ça. Ok, mama, okovanda na ngwende ya groupe ya président Gabana. Non, ere nalongo wana, nazongaki su na président, nazongaki su na groupe ya président Bobo. Après ntango nazongi mpa président Bobo, nazongaki nanga vu que bayebaki nauta deya kolongwa. Ntango nazongi, epesai mpe que bato nyonso bamoskado balongwe, baada balongwe, bafendi balongwe. Tu vois, ntango naye kozonga, baada mpe bayaki kozonga, nga mpe naye ozonga, esali que bato bakomobisa président: omoni Clara nde azongi boye, Clara monte groupe na ye. Baosala groupe ye déjà ada LBG eza nani, Clara ye olongolisa bango. Et président lokola déjà azalaki daa na choc wana ya liboso, akokaki kopesa yango su temps te que avanda yokanga président. Tovandaka boye wana kutu naosala, ntango nazongi kutu bitodi, ntango nazongi Les Étoiles, esali que président apesinga film principal. Kaka nazongi, ezaka une façon de faire comprendre la public na biso que Clara azongi na ndako na ye. Tu vois, parce que nga na ndako wana ti lelo, sani nange ezalaka kuna. Donc ata basali basa, nga kuna naza mwana ya Bobo Manoka. Tu comprends? Ezalaka une façon koza faire comprendre bato que Clara azongi na ndako na ye, désormais azongi awa. Et ntango na ye, bato ebele basepela ye te. Ntango nazongi boye, pièce esili, mama fin bapesinga mama principal, mani na jouer principal. À l'époque, les étoiles longwa ya nzela. Bato bakoma okeyisa président, omoni président, yo opesi so Clara confiance, kasi auta okende, bamontaki yo ku, bablesaki yo, balongo ekinga na bango nyonso mobimba eto président opesi so Clara principal. Clara kuta kosilisa film oyo te, bakomi koloba na président. Ti président temaki matoyi ekomaki ye kaka koyoka, oyebi kaka moto osi azwi choc, akoma sensible. Ezaki président oyo opesa biso réunion et tout : « Ah Fichu, tu arrêtes, prends la tête, prends la tête, prends la tête, s'il te plaît, bébé. On comprend. Oh là là, qu'est-ce que c'est bon. Voilà, bon, comprendre nga, je te jure. Voilà, nde esali ke président azalaki na confiance na ngai te. Bon, namonaki yango nyonso naosala kaka na nga mabe. Moto atala yo mabe, yo soki otali ye mabe, omemi ngambo. Moto adongoli yo, soki odongoli yo, yo omemi ngambo. Donc yo badongola yo, bafinga yo, batala mabe, yo koloba te. E namonaki yango ondenge nazalaki na place na ngai. Okomai mal à l'aise na propre ndako na bino. Nakomai mal à l'aise, voilà, nakomai mal à l'aise en fait, nakomai mal à l'aise. Likambo nyonso, président obengo na telefone, ablame yo, ozali bato bayebisinga odongolaki bafilme, bayaki wana, bayaki okota. Président, nasali bongo, naodongola bato ndeni? Bato bayokota na groupe na yo, yo kuta osalaki boye, yo bablame ekomai tout le temps na telefone. Nde esalaki ya nabi ntango nayoki mpe ke kuna bebe moko abotami suka ya sika kuna, nkombo na ye Wenge. Akende ta porte, nake kuna, babisi nga nasala lettre na ngai, nasali lettre, na intégrer Wenge, voilà. Et puis ovanda très à l'aise. Oh, navanda. Et puis wapesa okitisa bokonzi na facilité. Te, bapesanga kiti ya bokonzi te, nazalaki actrice comme baactrice nyonso, sauf que par rapport à bato ebele bazalaki kuna, ngai azalaki na mwa expérience. Tu vois, ah, parce que la plupart bato bayaki kuna bazalaki na basala théâtre te. La plupart ya bato bazalaka na groupe wana bazalaki bato basali théâtre te. Président recruta bato ya ye moko. Abandi yo blessé de guerre. Wana Gabana yebisi yo : « Mama, yaka tovanda, totonga ligabelo na biso na kimia nyonso. » Na ndenge nini ayebisaka mama ya tovanda, totonga ligabelo na biso na kimia nyonso? Ekotelaka biso mwa 1 franc, 1 franc. Na ndenge nini? Ocomprendre te, bitozi, na ndenge nini? Kasi parce que baninga mosusu bali na expérience te, yo ozalaki au moins na expérience, ogéra, omaîtrisa makambo nyonso. Mama ngwende wana. Teki mama ezalaki te. Actrice vanda wana, yo vanda wana, jouaka wana, tu vois pas? Ngai naya kokota Wenge les, ngai nayeba wana président Decos Gabana libanda ya Wenge de Gabana. Voilà, nga toyeba ye na Wenge de Gabana te. Nga toyeba ye wana ko toyeba aza acteur na groupe ya président Papi Kader, que je salue depuis la France. Toyeba ne kuna, tobandi ya kose fréquenter, tobandi. Déjà bafamille bayebaki. Non, comprendre, toke malembe, yo nde okomo yango, okomokende yango mabe. Oh Jésus Christ! Batéléspectateur, olobi ngwendango osalaki yango kuna te, na groupe te. Yo ozalaki deja na groupe mosusu, ye mpe azalaki deja na groupe ya président Papi Kader. Olobi bien ke depuis la France. Salutation sikoyo, mais bafamille bayebaka déjà ke boyebanaki, non? Bafamille ya nani? Ya yo na ya président Gabana, bayebaka ke boyebana ye déjà, non? Oui, nga bafamille nayebi te, oza mposo olobisa euro. Te, natunaka te, bafamille bayebanaka déjà à l'époque. Ngai nde. Awana famille eyebani nanu te. Te, ngai nde nayebaki na banda kokende, en fait nana comprendre ndenge momemaka. Bon. Nayebanaka déjà na famille ya président Gabana depuis longtemps. Ah, ok. Tant toyebana, tosalaki relation na biso, relation tosalaki ebandi kopermettre ke ya des fois nazokende otala ye. Donc famille na ye eyebaki yo déjà à l'époque avant koma na groupe Wenge. C'est ce que j'allais comprendre en fait. Toyebanaka deja, tosalaka barelation. Ah bon, voilà. Voilà. Ok. Alors, Clara, ça a été un plaisir d'être avec vous. Moi, question, moi, la curiosité, à souka vite fait. Est-ce que Clara a eu déjà une relation amoureuse avec un artiste comédien? Oui. Est-ce que c'est facile de vivre avec un artiste comédien? Non, c'est pas facile. C'est pas du tout facile parce que na biso ba dépression eza kuna, tu peux pas, ba stress eza, tu peux pas, c'est pas facile. En tout cas, faut avoir les nerfs solides pour digérer, pour supporter. Et mais important eza nini? Important eza ke moto ozovivre na ye aconsidere yo, apesa yo valeur oyo ozomérite. Nga moto nazalaki na ye abandaki kopesanga valeur. Moto ozalaki na ye, ça fait partie du passé à part? Non, ça fait pas partie du passé parce que nako conjuguer yango na passé te, parce que cet enfant que j'ai aza fruit ya relation wana. Voilà. C'est-à-dire que Clara, s'il te plaît. Baconsidéraki nga valeur na, oui, bapesaki nga valeur na nga, c'est tout. Na bandaki koyoka oyo abandaki koloba na ngai, ye mpe bandaki koyoka oyo nga bandaki koloba na ye. Oyo ezalaki important ya wana. Le reste wana, bandisa côté baaccessoire wana, nga ezalaki problème na nga te. Ozalaki deya madame, voilà. Alors, s'il y a à revoir, ozala d'accord ya korefaire, ozala d'accord ya korefaire relation amoureuse na artiste et comédien? Oui. Bonne année! Tokomi na suka émission. Votre mot de la fin par rapport à lelo, et puis tokabwana sans problème. Oui. En tout cas, merci beaucoup à toi, Fallon Todi. Merci d'avoir pensé à moi. Merci à les téléspectateurs oyo nyonso balandi biso. Nazalanga kaka moto, esika na déconné, en tout cas, boexcuse nga, parce que nga vraiment pardon nasengaka na moto oyo nasali mabe. Mais oyo nasali mabe te, nakokaka kosenga pardon te. En tout cas, place oyo na déconné, peut-être na dépensé langage, en tout cas, baexcuse nga. Et en fait, et puis merci na bato nyonso bapesaka nga confiance. Nayebi ke ezwa biso temps mpo tomonana lisusu na scène, mais na otika scène te, parce que eza, nabenga yango passion na ngai. Eza na eloko moko te nasantaka l'aise so naa na scène. En tout cas, je sais que par rapport à makambo mosusu, tozwa na stabilité, makambo esimba nanu e tokozonga na biso na makambo yango, parce que wana eza eloko moko tobotama nango, eza inné. Et je tiens à remercier toute la famille, toute ma famille qui me suit. En tout cas, je vous aime beaucoup, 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 beaucoup. Bafan na nga, nalingaka bino mingi, na baoyo bosepela na nga te, nga nasepelaka na bino. En tout cas, que le bon Dieu nous prête vie. En tout cas, tozalaka na confinement te, toza nango biso awa, toza na confinement. En tout cas, bamesure sanitaire bapesi, en tout cas, moto respecta yango. Et puis voilà, Nzambe apambola biso. Mama na Preston, napesi bebe na biso Preston ningo te, voilà. Moi ya classe kosala bio, opesa deux présidents ya bagroupe bambote, dédicace spéciale na deux présidents. Okotanga kombo baprésident nini na président nini? Président Bobo Manoka, les catastrophes. L'homme noir, Lady Murphy. Et président de Cos Gabana, les Padres. Mouah! Voilà, merci beaucoup. Merci. Voilà, c'est un plaisir d'être avec l'artiste Clara Fati depuis la Belgique. On était avec elle en ligne. La maman de Neve na biso. Comme on a jusque là. Voilà, lukela ngo répétition. Oh, lobi wana. Voilà, merci beaucoup. Je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Donc, c'était Clara encore une fois. C'était Clara Fati. Hein, artiste comédienne oyo akóma na niveau ya diaspora. Tomeki osola na ye, abeteli biso baréalité baartiste bakutana nango bagroupe lors ya badéplacement, soit akite groupe et tout, comment est-ce que ça se passe au fait, comment est-ce qu'à l'époque moko azalaka mpe humilié, comment est-ce que c'était malentendu entre eux. Mais ya malamu eza kaka ke c'est la famille, babongisa. Ameki un peu koloba biloko nini ya déplorable pa baartiste comédien mo baki contre molema, je vais dire bandoki ya gentil. Donc na misu na nga. Olakisaka nga gentillesse na mokongo na nga, babengi nga na contrat, oboyi. Or biso tout toza na biso groupe moko. Je ne sais pas depuis que makambo yango ya théâtre ebanda na bagroupe yango, oyo bazalaka baproche ya baprésident oyo afanda na château ate. Nalobaka toujours na Béatrice, comédienne moko talala kuna pendant soki 3 mois na Oasis moko te, baloja kuna. Donc lokola tozala biso kaka loge na ville, immeuble ya l'État, combien? 300, 250, 500. On est tous pareil. Évitons ya motema mabe, parce que ça n'amène nulle part, ça ne fait pas l'évolution ya mosala na bino. Surtout gardons un peu barancune na misika mosusu. So babengi moninga mpona mosala, tikela ye, parce que je le dis aujourd'hui parce que y a des gens oyo lelo mpe baa na monde ya nzonzini, baza mal à l'aise parce que bandeko moko bavanda na basiège, bamesana, bato baza bakolo basite, bakoma kozwa mosala ya kofinaka baninga, et ce n'est pas gentil, ce n'est pas bien du tout. Voilà, c'était la vôtre Falan Bitodi na compte ya Star en ligne, hein. Tomekaki mwa moke kosolola mwa makambo yango ndenge ezalaka kaka. Je salue tous mes partenaires, hein, Grand Saoudien Michel Linvo, bon rétablissement à toi le Grand Saoudien, là où repose le cœur de madame son excellence monsieur l'honorable René Kabasele, je te salue. Je salue également Yadilan depuis Matonge, hein, Yadilan, Yadi Diston depuis Matonge, agéra basoirée chaque dimanche malgré confinement ezosalama na basenado, mais bon, Yadilan, je te salue. Je vois également depuis la France Tete Yondo, moninga génération nanga te, maman Caprice, et pourquoi pas maman Surprise, Nana Ngabé, maman Surprise, la maman de Jemima, le cœur de tonton Alain Boyipia, tonton Alain Boyipia Nabiso légitime, hein, tonton Alain, je te salue depuis la France. Voilà, bozalaki ebele olanda biso. So baremarque, le numéro est là, c'est pour nous envoyer des messages. Je vous aime bien. Je salue la grande équipe technique et l'assistance de Judith Lombasi, Alain Dele, Jordan Panzou, Gédéon, je vous salue. Merci, on se retrouve très prochainement dans le numéro 1 à Star en ligne, Ngwende ou Planète des acteurs original. Bye bye.